Bagaulois. Bagaulois pena nga na kabuya na bino na la international Ferre akabelanga mboko bomona wala bengana nga te aya na nga poto alakisa mioke ala mabe na ye te. Bino bashi boyaka na ngo wana tolingi te. Mais date nde botya kaka vie na nga gola wa grand prêtre. Na bino bagaulois Ferre akabelanga mbongo na ndiayi. Ah, yo animateur afali eh. Ya kozwa pa nazwa 200 euros. Nazwa pe na fali akipa te. Aya na nga poto wana boka. Wo makambo akala tala fali akipaka te telepate o. Makambo akala nana chapa akipaka te. Telepate o. Attention tala. Boss, please. Nalongoli lunette ya Elmara. Kabu kabu ya ye please. Na tie bango tout. Na bana na mi ah ngai. Ah chemin na mbonda pasi ya. Na bana na Billy Sente Mijo Sente. Ala Joshua. Na na musa mutu muke wana na totya totanda bango tomeka kaka na asala kashe. Nauta mpe kota Kofi nanda ne petit afali petit na ye nauta mpe chez nalekaka wana mais ezwa kaka te. La pasteur Denis samba aloba biloba loba wana grand patron bato bafinga Denis bakota Denis alata ba 10 parcelles na Congo ata nganga nabeta chez bando benga zache nganga nabenga nganga ayebi nganga benga zache nauta chez bafanatiki nyonso ba wario bakosaka bino te ofali ayembaki ndambu asalaki boye biso bapeti nde toza nga moto alitoi biso moto alef alo ayemba boleli ya oleli te ajo auti wa tonga mpe nauta paneli a mudia mbudia mudi ye paleli donc miziki bon nga mpe na mpo na nga mpe na mambo ya Koffi Olomide nde afali nakotaka te mpo so na bi monde entier nde baza biso nyonso toyebi ke ata ye mo prise atosaka Koffi abangaka Koffi akosakana te tozala bato respect pene ezalaka ata ye mo na kuzu Fally po abangaka Koffi abi wana poitre bamonde Koffi azalaka bamonde mosusu ya bamonde oyo po eza kota Koffi da aleka tozalaka bato ata ba relation po eza yebi Fally prêtre légende papos nga abenga papos te papa kabushu na ye mo ayebi na mutu na ye ke Koffi prêtre ye moto asala ye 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 nga na ndo nga na na biro nanu na ndo vana trop na sule kauka grand prêtre Suleiman Suleiman donc nayebi ba dossier tout ya bango bango nyonso bampiaka esule grand prêtre nga na bango na prêtre bana nde bambeka te biro to a biro to bedingo uti oyo bapoto ateli mpo azoki na Congo atosi mibeko ya mokonzi edingo merci ya na boye eza te nani wana bazulu ba bamara abosalinga bien bien ah petit Fally ngwa petit Fally chadat nga mpe na biso chadat tobandi mpe chadat nga mpe nakotela limara chadat nga fils ya papa tel père tel fils nani fa chadat te force wana baotyaka chadat pelimara da bandi chadat elinga na okete makasi vie na nga nakoloba na vérité lelo polémique ya te atala kuso abwaka koma molungu atala kozala moke mikoko ya safi mpo ozala souffle baesprit wana bato bala nango bili moto aya na esprit wana bili kinto moto aya na esprit wana baalbum nyonso ebima en tout cas mpena générique ebetikaka papa chéri tout ya générique ebimi en tout cas no bolimbisa ngai animateur nyonso abwaki bolimbisa bo mabe kaka jean tabeti bino sali te jb aza misiki nalobi vérité ebi na motema na ngai de partout oyo balingaka l'émission na bango Sans Microbe. Aujourd'hui toza na réel plaisir oyeba ke boza partout na bandako na bino na bachaîne et surtout restez toujours branchés dans vos chaînes respectives. Sans Microbe TV Congo 10 ya Zidane Fekula, topesi yo mbote place toza bongo na réalisation tomoni bongo T10 T10 ya match, topesi ye mbote. Merci na yo Gigael depuis Château Thierry na restaurant oyo eza ya kitoko bongo na Château Thierry, topesi yo bambote ya trop. Merci na Billy Sente na assistance na yo oyo oye kotala biso. Merci na banyonso bakolanda biso depuis les États-Unis, topense bongo na Patrick Bendera. Ici en France, topase bongo mon ami personnel, tokopesa ye bongo mbote spécial. Topesi ye mbote ya monene. Merle Matange, gendarme français, topesi yo mbote. Patrick Epete Bilamba, topesi yo mbote ya trop. Toza bongo na musicien na bino. Toza bongo lelo, lelo toza lundi, lundi 22. Musicien oyo aza concentré, azalaka toujours concentré, azalaka na mwa biloko nini mwa abetaka biso. Soki abandi, faut bozwa ke ye nde aza. Il s'appelle comme ça, Kabuya. Kabuya, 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 bonsoir na. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir. Mwana mandanga, boni santé. Ouais, moto. Na ba ebele balobi Kabuya abelaki grave, Kabuya akotaki hôpital, azalaki hospitalisé, Kabuya azalaki na soins intensifs. Leo tomoni yo à bonne santé, propre toujours comme musicien. Et okoyesa bato wana no ndenge. Nga la fière lokola Yesu, bato nyonso ba fanatique nyonso ya Mumbelenga Balemba. Nasuki na wana mabele mame. Naza bien, nabelaki mwa pota libuma ya maladi te, eza maladi ya nga, ya maladi ya nga po atimba timba maladi ya nga. Boni famille, ba bonne année na surtout. Bonne année na bato tout, lokola Billy Sente azalaka wana. Bonne année na Elmara, Fally Ipupa number 1, nga the king, père de Kabushu. Tobosanaka te toujours papa na man. Tosuka wana nana gachab ma nga. Donc bonne année na bato tout. Bonne année nga mona kutu tokomoda février, bonne année nini yango. Mbula sika kaka na bato tout. Donc ya. Loba phrase mosusu, loba phrase mosusu. Basepeli komona ya bango l'artiste musicien Kabuya. Kabuya oyo aza musicien talentueux, beaucoup de talent na carrière, na sali carrière ya monene, bien sûr que ezalaki kaka pa Fally Ipupa, mais abeti bongo na ba chorale ebele, abeti na ba orchestre oyo azalaka plus religieux, asali mpe ba tournée ebele. Oui, ba poto ya ebele ya mbala ebele, tosignaler oyo balandaka biso. Bon, Kabuya, tolobi lelo tosolola no makambo etali leader na yo, Fally Ipupa, na tournée ne oyo arena. Tosolaka makambo etalaki arena, arrivé ya ba musicien d'abord. Bino boyaki comparativement na oyo bino boyaka, omonaki wana ndenge nde bakomaki na France, impact nini ba musicien na bino bayaki na époque oyo po oyaki, yo trouvaki yango ndenge nini na oyo bato bayaki ya yo arena? Bon, biso ntango toyaki, naozonga me naozonga nabwaka disque moko, nabwaka lo mangule vi olala naolala na mba moko, ba DJ bangolekela bato na baesprit, ba DJ baolekela bato na esprit, batalako bakufi tula atalako tanga aleki tula atalako na kokona babwaka nga na espace somo somo namonanaka te. Yanga dila bebe zara yanganoa yanga beba mboshi beba bili beba grisa bibi akoli nana tari. C'est ça la vie. Bapesi biso réponse comparativement na ndenge ya bandeko no bayaki awa, tournée na bango bauti kosala awa, yo omoni yango ndeni? Succès ezalaki, impact ezalaki, yo moto ozalaki na bango kobanda kotala bango lokola ba biso mpe bato batalaka musique wana? Te, bamusicien na musicien nde eza libre parcours, donc mpo eza bai parcours eza lokola papa tobeta premier album, tikela bamusicien esimbaka te. Aye so na album mosusu ya mosusu babeta boye pa yango atiaka so libre parcours. Donc mwana na mwana yebela. Ntango apesi biso, ngai nabetaka ebembeka o bato nyonso badiladika mpe mama yoyoyoyoyo nanu namona te Fally atoka mai atokolanda kikoso ima basisi popoza komosokola mai mozola poto de la part de moi. Na baye nyonso oyebi tolingaka. Mais asokola azo na kikoso ta na dévoila vérité. Nanu namona te Fally atoka mai atokola na kiko imwa basisi nzo nasokola mpe na kikoso, c'est la vérité. Ayebi ata ah Gabosho prise nanga sisa posa nanga te, me aproduire nga mangule kitoko edibadi ata mbote loba yaya. Na baye nyonso bakotala yo, balobi Kabuya totalaki biso nyonso ba arena, toza plus côté arena po yo nde otikalaki sala monene banda botikala. Eza arena. Omoni arena d'abord, tokende na secteur no animation, comment otrouvaki animation na kati arena? Eric Chimbulu acomprendre ke arena alaki bien, arena alaki bien, mais mingi batikala nde sente makambo babilisi te balaki te. Je crois que animation ezalaki te, danse ebele na sente apesa makambo. Danse ebele, mais babina na nini? So danse eza ebele. Kese mpe ebinisa bango na mbunda na danse. Non, bacri ezalaki. Te, cri alaki te. Animateur na biso bana, napesi bango merci, mais bapetiki petit Fally raison. Petit Fally aza na musicien te. Ngambo na yeda petit wana ayaka ayakaka na ye. Sikoyo ta de ya juno leka ye petit Fally, nga kuna no meme yaka boya. Donc na comprendre te, petit Fally akomi na temple mo boye. Eza temple te, eza courage. Azo s'impose. Ka banzembo après ebokolisa ye makambo. Elimara po eza lokola nga oya te playback mona obeta tous les cris na nga na boka na vie. Wana mna napesi bafanatike nyonso, bawario na bakabushu na bakabushwa, bana mombele nga balemba to mateta, bana kitambo mbinza. Kabushu nini? Bakabushwa na bakabushu. Ke bandumba ti bandumba ya cheche na lemba na bandumba tu ya partout. Nga na mutu babebi mami okompona bongo nabetaka te bisika nakei molili kaka na bakisa mosusu bazongisa nini wana. Masumu nanga mpe mikumba. Naoyebisa siko Fally bongo na cri basalaki baosala te na biso ke o makambo akalatalaka buya kipakata nga boko nde naolela tutuku tutuku muyojo bilise tayebi. Kabuya, est-ce que lelo tu te sens que Ah, mbuta lombi prêtre, ouais. Que cachet no na effectivement ezalaka lisusu te? Oui, et certes okolobaki lelo. Te, nga nalongwa te. Kabuya amimonaka kaka na kati ya Te, natya so idea te. Nga na batranquille ke e naokola te e sia naona age osala orchestre mpo eza produit ngai aza na maison label. Mais na bato nyonso obima na bango na génération na bango nyonso baza na orchestre, yo ndenge okomi na makambo ya kokola. Te, Dieu m'a sauvé. C'est-à-dire? Dieu m'a donné moi les idées pour nous se prendre. Tu vois. Ekichimbulu. Donc, 2 jours baba na nga ke ntango na oya na tableau na bino na musique na biso nde eza wana. Fally ata prêtre, nga nayi kaka momba Fally. Naye aventure te. Walibwa koloba no mpena makambo Fally ve na momba Fally na vie. Donc nga nalongwa te, natikala na poto selon loi. Nga natikala te o te nakimaki Fally te. Elaki natalaki budget na leli yango tatoazonga kini me na naza na 5000 euros. Yalede adimi po nga naotala mombele nga balemba naolala wapi, flat nini nakota po nga na moto nga petit Fally te. Nga na mudia mbudia emudia mbudia me nazoloba emudia mbudia. Nga na petit Fally te. Petit Fally akotaki boye, petit Fally na regretter bambasi bayembi danger identité na o regretter fort na bababi petit Fally odudusola bango mayeba nde na orchestre te. Akimi na playback moko kaka milo ezolela. Moi je regrette nga abeta kota jonga. Est-ce que lelo ozoregretter bamusicien oyo baye na poto basali impact te, ke effectif Fally nde asali impact? Oui. Solola plus makambo. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Wana na ndimi wana mais parce que lelo star ya musique te napesi bamusicien na biso edeke babose jour biso bakosangana mpe bango nyonso. Elmara, pardon vie, respect me anana ketchup yebika kati. Ah. Ah. Est ce que lelo ozomona star aza te na musique ya na orchestre Afali? Lelo ozoregretter? Te, star te, star te, star na tata cri te ka ye mo da da gaga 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 wa rythme na yo, rythme na ye mo abeta rythme na ye. Nga to na ndo vana ba vie na babilise te bando aloba mna ke babilise te ba rythme na pa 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 yala babilise te liboso gaga ah tobina tobina oyo totuzuba pa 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 bili bakabulu na miso pa pa na miso sente peut na mpoza sikoyo kinga umudia mbudia mudia naboka du mudia naoka munu ngala fana munu ngala ka ah oh nakiwa umudia mbudia yo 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 mbudia vali yo yo. Amude ambude afali yo yo yo. Kabuya ba yembo mawa. Voilà, il s'appelle comme ça, il s'appelle comme ça. Nana Star. Kabuya, Kabuya. Eh, babengaki ere moko mwana mama ndanga. Ouais. Babengaki mwana mama ndanga toyebi te. Et Kabuya, premier star na biso Congolais abeta 3 arena. D'abord esali yo comment? Elmara ex musicien ya Fally Ipupa. Te naza ex te, nazala na mouvement. Natikala nde public ndo baba na nga natikala na so nazongi bakobeta nga. Esali yo ndeni komona leader na abeta 3. Attention wana Elimara ye na napesi na mbote nanu na vie na nga Ferre Gola d'avance. Merci pena d'avance Ferre Gola mbote na ye biso complexe ezalaka te. Etie wata mana ke alinga azonga me kozongisa ye te. Abe mpoli wata limbisa ngai. Akosa bato ye poto fele kagagagagaga kabuya ye na oloba lude finance bana nga ba mombele lemba oyo amona mannequin bende ya litoi autorisation maître Gauthier Mukumbusu kangela nga base. Akete akete abio boss nafinga Fally kala abiti Fally bana basone ne bazala na bapotwa te non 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 tala moni tala nauti omona vie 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 chaka auti obela wa yango ministère moko abimi te nga ata na internet na mwasi nanga nana star na palais kitoko navanda na palais navandaka na palais na nana star na otanake Michel Kongo abi Fally mutu afuteli hôpital abimisi na hôpital. Chaka Kongo. Voilà. OK. Et puis na vidéo là ayebi. La deso bayebi na oyebisa yo yo ba mun na ngai. Tokosaka te mambo eleka te. Aleke mbele bayebi mambo bongo bakoti baluti. Yo moni oyo nini geno na ba, ba discours o Manika sali po na moni oyeli plus. Manike aza aza bien. Manike maneke te. Manike wana aza bien mais nga sikoyo eloko na sepeli te oketse Fally asali yo nini ndeli nga boye ah ngai te mais alobi chrétien te. O mude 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 Fally oyo amude amude aleke mbela nanga ah maître Kamba immeuble maître Odilon maître Koba Fox mabanga ya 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 Kabuya tozonga Chateau je ne tombera jamais hein. Kabuya. Normal mbuta lombi ya yuna. Kabuya Ouais. tozonga na histoire yango parce que ça ezolobama mpe mwa mwa trop hein. Ouais. Makambo yango baye oyo bazosentir un peu te elobama to mais stade de France à bientôt stade de France na ozala balimbisa ngai na na longwa orchestre nini esali d'abord ke na yo arena nakoma indépendant hein? Nini esali koya te parce que toloba na ndo obela te nabelaki wana mamu na yo te ye na ndo obela kaka yaya aloba mamu mosusu ayuna toke ah alingi nzambe te ye kaka sikoyo kaka bongo bwaka ye na se ta plateau ezalaka mwa difficile quoi ouais. Koma ye et puis na, na plateau desima ye sikoma ye ba téléspectateurs nyonso bakotala biso ouais. Kabuya na plateau azalaka na bandenge na ye ouais olingi nini mosusu olingi nini alingaka mpe mwa koloba na tozonga na histoire ya Manike nini oyeli message Manike na ye naloba kaka bon sœur nanga Manike ngai bino misu faso nde Ay ngondo edona beja iyuka boya. Oh Seigneur. Oh Seigneur, Sankara de Kuta Mbote place ali vie na kakol. Na Linda mama ndele pasteur walesa ba nimnosa. Na kongo na yo kongo mesima. Na tikela ba petit fala redie nanu. Toza na mouvement mais na komi indépendant posa produit nga nanu baro mango na mangwele. E makala te. Est-ce que j'ai contact na ye moko Fally? Etali yo te, wana mamu na yo te. Eza lokola papa na bino. Bo soki ma ndako na bino ata soki ya ndako fo tuna rimo aveni ese par hasard. Ayo mona mama te na etoko. Ibi wa jiona. Te mais faut totuna yo po parce que otuna ndenge nini ndako na biso. So totuni bongo te bato La belle. bakotia ngo Ah, faut beta ye. toyeba est-ce que Kabuya azwi contact na Air Marabi. Je pense oloba bien awa eza télé hein. Bato bakozwa ngo en considération ke Télévision na biso na mbote na David Nsala ya Nzambe. David Nsala, ebiet. Quelle boule, David Nsala. David Nsala ya Nzambe. Quelle boule. Mbote na nde sasa bato nyonso na kona nku. Naloba siko na miso na ke Fally ata vie na nga asalaka vie na nga. So na laye moto alongwa kasi me nalongwa kala. Nga abwakela Robino. Na bola Robino Mundibu. Pala tumbuka mabe te. Awa libanga na na ketchup na kati ya bord yango. Hein? Na boka mère, mami. Nana ketchup, mère de mère séduction shop. Ah. Mama président, mama Marc Monikel, wana meki na kati. Eh, ozikisa ngai. Nazwa trop moto asombela nga jeep, esel animateur asombela jeep. Banda musique ya Congo. Moi ta leader asombela mutuka, c'est moi. Na kika moko amodiambo abo pia 2006 nasimona nana ketchup mami nadin bango eh naboko na masa na ye na ani azali nga mabe okufa nga bayakaka te nga vola moto akoko na nga kasongo okokoka te. Kabuya, il s'appelle comme ça, Kabuya. Nayebi so wana vérité, nayebi wana sa motema. Ata ve na ngai Bob Jonga, assistant social papa na Benji na Penel ay mamba bongo. Police. Voilà. Est-ce que vous comprenez makambo? Yeah. Est-ce que vous comprenez place biso tozala ngo? Policier zwa. Topesi nada mwasi ya Nzambe, topesi na, na, nata mwasi Nzambe, topesi mbote pasi azali. 10 10 match topesi yo mbote. Makambo oyo ezolekela biso kaka boye na Kabuya. Supporter nde. Mwasi boloma. Makambo kotuna ye na ko répondre toujours mwana poto. Te dis. Bwazi boloma mwana poto bazali awa Billy Sente. Eza toza bien. Mangolo zo Bwazi boloma. Bwazi topesi yo mbote. Voilà. Boloma masala. Américain. Ya uta province mayaka soin. Kabuya tomoni bongo ba misia Fally bazongi Kinshasa. Eh. Na ba ilunga pe bazongi ya. Tomoni ba petit Fally plus tolo. Te na ba nga pe na ba ilunga pe bazongi. Ba ilunga, ilunga orchestre ba imana. Bazongi. Bana. Imana. Imana nini? No, pita imana. Imana eza nini? Ay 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 Seigneur. Waleza ale golo Yesu yaka. Ah mutalomi vle kumela ana lomi mwa. Blaise mfumo loba imana. Imana nde ba. Bongo uteta ziba ta ba ya ilush ta triko munene ndoloba nakoti monda ngoti Monda nini? Na ye naoloba vérité sikoyo. Ah, petit bala zeki na soki me ya ilush tala batriko manga manga ya na vita imana Kotala Kabuya. Me nakende siko Policier de parce que no soda Tankalimbo. Mata. Aïe, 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 aïe. De Charo Makofi. Maître Ah, ijele kofi kota tout. Kabuya. Nayebi na eloko wana. Kabuya tozonga na série. Ah, nga mambo. Tozonga na série Kabuya. S'il te plaît tozonga. Bakoti. Kabuya tozonga na série. Jo bolo ba série. Ah, nana star nga. Anniversaire me kala te. Loba nayoka. Loba benga ni Kabuya te Kabushu. Et ça m'a tendresse ou je t'aime, tu ça va mais c'est Kabuya. Mon ba marocain ba benga nga. Kokata te kuna. Kokata nga kuna te po na osilika makasi dunia ya kilanga. Kabuya. Uka wa prêtre Suleiman. Plutôt bien on est Kabouchou. Hein? Ah. Bon. Eric Ndomba s'appelle masqué Kabouchou. OK, Kabouchou. Yo émission no batala bo ala na boka. Yo so ba tshona nene na tala kuma auto ba ebele bele mikolo yo. Ba bito beta chez congolais, akolia mutu alie mutu na olia ye. Kabuya balia o déjà na. Hey! Obeta na Bercy, Bercy abeta au KO. Ah, Bercy aza moto ania tika mwana bato ah Bercy. Bercy mbote mpe azali Bercy merci eh. Bercy aza trop akomi ye to alaka batalaki ye akomi na ba nyenyenyenye mo ba nyenyenye na ba nyenyenye nalingi te nga nde naobeta yo genie na nga nde ebanda en tout cas nabeta mwa ndambo Betela biso. Oyo ave na ngai Bob Djonga, assistant social Djonga kula boyoka moto alombi yoka bien. Bana Congo Kinshasa kitambo monde entier victoire tout le monde alinga nga Kabushu boyoka sikoyo tout le monde. Mombele nga bobo extrait nango na bana Ya yo awa, awa ya yo micro vidéo na za. Voilà. O mukaji mama lele lele Fatshi beto mokonzi ya lelo lele lele Felix mokonzi bagade balaka fumba te balakisi misapi ya lelo lele lele Fatshi nanana da ba ba da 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 ga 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 nze mama ekela abilisi te abetaka pe pe naki ah balingaki babetaka buya masasi wai wai ezwi te. Biloko mosusu eya na Kongo mpo eya oyemba nde Michael pererepepepere tono olongo wana abakotilika boya na dadadada ndeteketi mabolo mabolo tobeta miziki babebisi reputation bafimere na kaka dolo bazobenga yango mabolo ma eza bacigarette to bamindele batekaka nano na bagare mabolo mabolo nga ah, bili babenga mabolo te nzoka nde koma cigarette ah, ah, nalela nalela mabe nalela pena nalela mena président Gilles monza chantier bois ndeko mokandela zibaka mona lobela bazoloba baguerre oyo ezosalama entre Koffi Olomide na papa no Fally. Yo za bongo. Te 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 te. Toke malembe kabuya. Ah! Sanga nanu. Wana osote mbala moko. Ngam na tuna ba question kabuya. Ah beshiko. Ngam na tuna ba question kabuya. Ouais. S'il te plaît, zonga non sérieux. Zonga non sérieux pe to vanda na place wana. Ouais. Yo za bongo koko ya Fally. Ba ebele balobi pe. Koko ya Fally na uta pe kota Koffi na ndane petit ya Fally. Petit na ye na uta pe chez na lekaka wana mais ezwa kaka te. Ah bato ebele bayebi. E wana ba oyeba sima. Loba. Guerre oyo ezoleka entre Fally Ipupa na koko na Koffi Olomide. Yo en étant koko omoni yango comment et puis conseil nini okozala nango en particulier mwa moke mpe abeta mbonda bakolo babini Telebwenda pembele bayebi mamba bongo te. Ngai na banda miziki nanu na banda miziki nanu nga moko na palais na baeglise partout par-ci par-là pasteur Denis amba loba biloba loba wana grand patron bato bafinga Denis bakota Denis alata ba 10 parcelles na Congo ata nganga nabeta she bando benga zache nganga nabenga nganga ayebi nganga nabenga zache nauta she sans fali wa tomona bafali bawemba na mona bakartier la taoya nganga mpo ala danger atonisa bamarti nga na ta mwana moke babenga zache tondimaka bato wana vie nga courant nalongwa chez nakendaki kotakisa mingi kotakisa mingi nabwakaka album tout à mais fauche contre maintenant c'est le passé. Nga sikoyo nasalaka miziki mo nga abetaka miziki na esprit ya tozala biso hein? Reki chimbulu chimbumbulu tozalaka biso mpo nga naloba Kabuya makambo na otuno na ozo répondre kaya na okima yo so yo okende nga wapi yo na nga nini yo okota nga mpe nga mpe nakota ncangi tobele tosula nabika Denis Lessie alayi Denis Lessie aye kutu te komonana na makambo na question aza te nyonso oyeba te ozo répondre nini. Ouais. Ok, tozongi na makambo ya Koffi Olomide na Fally Ipupa. Guerre oyo ezo régner entre ba chroniqueurs bazofinga Fally Ipupa. Bon, nga pena mpona nga pena mambo ya Koffi Olomide na Fally nakotaka te mpo so na bi monde entier nde baza biso nyonso toyebi ke ata ye mo prise atosaka Koffi, abangaka Koffi akosakana te. Tozala bato respect pene ezalaka ata ye mo na kuzu Fally po abangaka Koffi abi wana poitre bamondi Koffi azalaka bamondi mosusu ya bamondi oyo po eza kota Koffi da aleka. Tozalaka bato ata barelation po eza yebi Fally poitre légende papos nga abenga papos te papa kabushu na ye mo ayebi na mutu na ye ke Koffi prêtre ye moto asala ye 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 wana mina maboko polele nga na dipogre nga dipogre na kombata dipogre na ndenge akongwa na 7e rue tu vois wa ba dipogre mbote na bino place ba Salambi merci na Masamba Kinwani pe mbote ali dipogre toujours merci na Richard Salambi maison centre merci na Jomas Jomas topesi yo mbote. Merci na maître Katakata. Maître Katakata Junior topesi yo mbote. Maître Katakata ya Paris. Maître Aspi moi Bogar topesi yo mbote ya trop. Tokolobela bongo arrivé ya leki na yo hein. Petit na bino borekete oyo azalaka na bino to baleki na yo pena. Petit Fally na Kinshasa. Komona ye bongo esali yo no d'abord ndenge? Te poto. Poto kitoko. Dieu m'a sauvé. Dieu m'a sauvé lui donc quand même. Voilà. Et kozala ne na Paris. Ma personne a moni ke ekomelaki koleka leka ne ekomelaki. Bino bamusicien oyo afali bozalaka awa na baebele, balobi aza na plus impact koleka bamusicien ya Fally ebele oyo bazalaka awa na oyo bayaki na ye. Yo koloba ndenge nini? Tozomema message oyo bandeko bazalaka na ndako bakoka koloba te. Normal. Tomemeli bango kaka message. Balobi te ke journaliste moto alobi yango, po bato bakomaka n'importe comment, bafingaka n'importe comment, mpe tozongi kaka na temps na rythme nango. Balobi ke aza na impact koleka même bamusicien de yo. Kabuya, okoloba yango comment? Onga teke papa na Chris Katakonja motema na na star. Bon, président aza wana, aza libre parcours. Toala na orchestre liboso to tobetaka mudia mudia Fally oyo papa we ntonso babi te, ameli biso bamboka badisques, afuti biso ba 200 200. Ngai bakopo wana libadi ata mbote place vie ali. Nga na ndo nga na no bureau nanu na ndo vana trop na sule kauka grand prêtre Suleiman Suleiman. Donc nayebi badossier tout ya bango, bango nyonso bampiaka esule grand prêtre nga na vana na prêtre ah. Bana nde bambekera. Te, bureau to a bureau to bedinga uti oyo bapoto ateli mpo azoki na Kongo, atosi mibeko ya mokonzi. Edingo merci ya na boye eza te nani wana basulu ba bamara abosalinga bien bien. Ah, petit Fally ngwa, petit Fally obeta Stade de France lazinga na osala fitting lems na osnden na lega ligue wana. Donc nde eza na calme, eza donc eloko esalama te. Ok. Ouais. Eloko esalama te, na comprendre te. Eloko esalama te, eloko esalama te. Kana ndule yo otuni ngai ndule yango te. Ah. Sono koyamba Kabuya oyo. Kasi oyiba bamidi ya ngenda bana mombele nga balemba yeyo journaliste amina boga anga loba naza na yo na plateau mwa na sombi na temps. Kabuya, papa na bientôt. Papa na Chris te wana mapasa, ah, mapasa nana star te wa mambolo bana TV te, ah. Yangi ya molingi Nzambe te, yo beta masolo ya bongo te, osenganga bakrika boye. Eloko nini osali mikolo oyo? Kende na nga bongo. Faire partie ya ata kende na ngai banani wana o te ndeti ngai napesi ndeti. Bon, ngai nabi yoka tozala débat te. Ah, Bible info, mon prêtre Élysée Mpakama, président betina mpi bazombo contrôle nde eza wana. Yo mposenga nga ndeti nakuva mina otala boye, otuni nga, ah! Tunanga ata ndeni Fally santé na ye nde nini, awera ndenge nini. Ah, tokendaka bongo. Ah! Eza te o te nga tunanga mna kaka ndule kaka okesa na bino nayoki kuna te. Ah, ngai te nayebi te ndeni match ya Léopard age wana sila wana soki nani wana asalaki nga plaisir. Eza demande bato bato na yo babi papa na bientôt. Bon, nga nazalaki kaka papa na bientôt pe dirige de nga le DG moko. Papa na bientôt kaka. Ah. Kabuya, artiste musicien, tomonaki awa obeta single moko. Toza na bongo tokomi wapi na eloko olinga obeta single wana? Topesi mbote na fa ya basket oyo abanda oproduit oyo. Bokomi wapi? An sala poto na poto bayebi yango na bamika base de garde nord bamabele bayebi mambo ya bongo. No esili te, clavier ebeti te, nakaka na drum mapamba na mbonda na utilize no chose naotala sikoyo nani akoleka moninga. Donc meka sikoyo mpo bango nyonso, bato wana nyonso babeta baa na ba 400 euro, 400 euro oyo boyo otiki mofo beta na ndima mpo moto akofuta ngo ta pichu nzola na dezola dezola agence ya se London toujours na papi zola mayeso agence na biso ve Jimbo fosala casa da Abramo toujours ndala tsado Dominguez. Pourquoi pas? Donc nayebi ke babeta nano mbonda kaka na drum, bazobeta drum, naloba te baoza épice volcan ya machine. Kabuya, lelo so Fally abi ke te na après bonga alonga te natikala nde eza koya na mbeba, nakoya na mbeba pa na nga tya boye. Nga kutu ntongo ntongo kesa bayaki su boye na ngai nazoka na nga to pu na yo tya zemi yango natikali natikala na nene ko natikala na star nde anniversaire nekokala te na ba Saint Valentin anniversaire na nakokisi 36 ans. Tu vois, otikana na star. Nana obota na ye, topesa ye bacourage ebele. Etali yo te, yo beta. Abota, mais après tolinga tozonga. Kabuya, ozala mwa concentré na eloko yango na bamusicien oyo bazongi orchestre. Kabuya, Stade de France ozwi yango ndeni? Fally Ipupa, Stade de France na mboka yo tikala. Boisi Boloma. Maatra wandima biso te. Stade de France eza wana pre, nga mpe na ozala chadat, nga mpe na biso chadat, tobandi mpe chadat, nga mpe nakotela limara chadat, nga fils ya papa tel père tel fils. Nani fa chadat? Te, force wana baotyaka chadat pelimara da bandi chadat elinga na okete makasi vie na nga. Nakoloba na vérité lelo, polémique ya te, bagulwa bagulwa mpena. Nga na kabuya na bino na la international feraka belanga moko bomona wala benga nga te, aya na nga poto alakisa mioke ala mabe na ye te. Bino bashi boyaka nango wana, tolingi te. Mais date nde botya kaka vie nanga gola wa grand prêtre na bino bagulwa feraka belanga mbongo na ndiai. Ah, yo animataka Fally, ya kozwa pa nazwa 200 euro, nazwa mpe na Fally akipa te, aya nanga poto wana boka o makambo akalatala Fally akipaka te telepa te o makambo akala nanaka akipaka te telepa te o bilisi te pa pa abayama diamanda mayama diamanda moto. Okotisa bilisi. Christelle ya bafondation lisa. Yo okotisa bilisi. Christelle ya bafondation ebimi déjà na Kongo. Yoka nano mwa question: yo okotisa bili trop alors que Alex azali, Alex mpe azala wana. Akima, akima. Alex te, Alex bili akima, Alex azali. Alex, Alex Shwa. Shwa akimisa bili. Ah, tala mayeso azali miso azala na poto. Attention, tala boss pues nalongoli lunette elmara kabu kabu ya ye pues natie bango tu na banona mi ngai chemin na mbonda pasi ya na banona na bilisi nte asien miso sente Alex Shua naona mosu ya motu moke wana na totya totanda bango, tomeka kaka na asala kashe. Kashani. Cachette. Jigel na nde Alex, Alex ayo, Alex sikoyo ayo domine bili moke mpo nani oyo, nani oyo, nani wana nobeta mijo komini alai mijo komini nani ye wana ko andokanga basuki mosene dangwe naleli ya bana ngiri kota mombele naoloba oza direct naoloba mnoke yuku nabenga komomo bien boye nani boga nabenga nani boga. Komona ya pasi. Pesa kaka. Bogaro obenga. Te. Masidi obenga bogaro. Ah? Nga bogaro te, naka bo avoir te. Na ba komo masidi nani komo nga mona kumisa wana te eza awa. Microbe. Ah? Sans microbe. Voilà, sans microbe bayebi ma babongo babili wamona wana bayebi toyebani, tomekana trop. Omeka nani? Spirituel, physique? Te, na kitana te, Fally bino tovanda bino tosala manœuvre bo okotala album asiki fo bima bane bane fera baloyenge nani nayebi te. Bon, bafanatike nayebi te. Bato ebele baoloba baconcert ebele aFally ezoyokana te, ezomonana te, akobeta eloko ya monene elongwe si rapidement. Yo koloba ni yo moto ovanda na kana Fally Ipupa place moko, baconcert na ye wana ya minene wana atiaka yango wapi et pourquoi bato baoloba ke eyokanaka te? Bon, baconcert ya presse eza international. Moni Michael Jackson, ntango ando obeta concert, ando obima mpo ba 4 ans. Limara wana esprit wana sikoyo wana koteli te, eza to obeti kaka concert, otyela no esprit moko tobina eza ta so ebima kaka bamixi yango ta zwa wana biso mutu moko apublie na tiombo. Nandimi te ke bacameraman oyo na Fally abengisaka bana baconcert wana ya bainternational, bafrançais wana oyo bafilmaka bato baimage wana bapublie rien. Ezaka baproducteur na bamanager bamadina baali mbote place ali batio bonge, tu vois, edi badata directeur mbote, tu vois. Nandimi te mpo na ngai mpena. Donc bonzambe etake artiste bona ngai président bi boye, bafanatike nyonso partout otikela nga mpena, bafanatike balimbisa ngai motema nana star yeyo. Benda ye moko. Kabuya. Na message. Donc bafanatike nyonso bawario bakosaka bino te ofale ayembaki ndambu, asalaki boye. Biso bapeti nde tozala nga moto alitoi biso moto alefale ayemba boleli ya eh, eh, oleli te eh, ajo auti wa ntonga mpe nauta pana eli ah, mudia mbudia mudi ye baleli. Donc miziki bakozala bino te ofali ayekata ndambo te. Michael Jackson andobeta baconcert na ye. En tout cas bino bamelomane mombele nga balemba monde ati matongi mbinza osasa ngai na 23 kanga na frontière H23 barobo. Donc Michael ando oyemba bando ba donc image wana ti lelo monana teke mobimba ando oyemba bon mpo ando mixe yango. Fally soki ayembaka batie ndambo, fazwa temps mixe. Michael ando oyemba bazwi temps mwa lenzu 2 ans plus tard, concert mwa beta na 2000 Kabuya. 2013 abimisa yango. Totunyoka makambo ya concert, mais eza na bato ebele baoloba mpe ke Fally Ipupa, Jigael, s'il te plaît, Jigael, osala biso bien, to respecter en droit. Merci na Jigael. Na baebele balobaka ke Fally Ipupa abetaka bongo na autotune. Bino bato bovanda na ye, l'artiste musicien, boyemba na ye, est ce que c'est vrai? Po bato ebele bapesi neti mwa kashango yango wana. Ebi naosala émission bien po bana ndingo mposa tumba tuku na lelia. Naosala émission bien mpona président 6 1 po tala moko na Lyon aoyoka yo bayi Fally asalaka mpona ye moko a Te, non, abetaka trop na autotune. Bino bato boza pembeni, est-ce que c'est Autotune wana sikoyo ozala nazonga wana abetaka kaye to ye moko autotune wana ezala nzo makele mona mika eza nazonga wana nazonga nayebi soki baani sala poto na poto baali autotune wana ezalaka moni nde tobeta baconcert na biso. Leader aoya aza na mikro na ele moto asima de ya jino liaki mbote place ali ketonama mpe. Ketona yo na moto akufi. Désolé, wana vi ya nono ya nono ya nono azali koketonama mpe. Que son nom repose en paix. Ouais. Ya nono. Ya nono toujours ebemba vendredi tokunda ya nono vendredi na biso tokekini me. Tosinale na bato nyonso, baanimateur, bakongolo balingaka. Tokosangana, totya mwa moko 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 moko. Te, président Josar azwi charge tout. Moto moto bwaka cri na yo, rythme na yo, rythme na wa. Merci na président Nyoka Longo ya nono babojonga message yango wana. Mbuta Lombe mpe abai toloba bongo ya nono programme eza kotambola oyo ata na pota programme ya nono kotambuta Lombe. Ok. Voilà. Répondre biso sikoyo par rapport ya totino bato balobaka mpona Fally. Autotune eza lokola batielaka son yo alaki te mikono eza na miko mosusu ba baleader basalelaka eza mosusu ya litoi misusu biso toza na banormal misusu biso nyonso batala nde tozala sans fil bachanteurs bayo singo po ya singo ozala mal à l'aise nde atala kosona obwaka. Bon, nga moi je pense que nga na animateur chanteur, mais atala koso abwaka oma molungu atala kozala moke mikoko ya sans fil mpo ozala souffle baesprit wana bato bala nango bili moto aya na esprit wana bili kinto moto aya na esprit wana mbote place makintosha ali voilà ake kuna bimi batourne na sele yo kaleleka mikolo so otali bazendisa jibe papa chéri nde na biso sikoyo nabosa kuta yo biso eloko mo boya baorchestre nyonso bana ntuka balimbisa ngai anniversaire mwasi na nga nana kala te tofetango kaka na tour mais baalbum nyonso ebimi en tout cas bana générique ebeti kaka papa chéri tout ya générique ebimi. En tout cas no bolimbisa ngai animateur nyonso abwaki bolimbisa bo mabe kaka Jean tabeti bino sali te JB aza misiki nalobi vérité ebi na motema na ngai nayebi mabe. Ebo animation bandeko basali. Te JB ah papa chéri aleki soso eh, bwaka ya ya ngai kabuya. Kabuya, babimisaki periode moko na bandeko na yo ba identité. Te, identité abakaka bien. Ouais, abakaka bien. Ah, bolokeloke te elinga abundela ye trop. Chef atela yebi, chef junior yebi. Banovanda bakimbangu kuna kota ba kota ba kati kuna po ala mi pi pecha brigade. Ouais, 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 Sarbati, ouais. Brigade mpe muna ngai toyebani kaka kati. Po ngai abima liboso ngai daya nabeta bakoko totimbaka. Bango baya bakutana koko toyesala. Wakoto kanga ye bana kati. Okapa. Nolia da moe ba. Ba journaliste tenda ifarmasi. Bonzinga. Okapa. Eh. Ba boss junga bala wana donc. Nayokuta ye wana eza bango okopa napesa bango nyonso mifala atikala biso abi bosala générique, falaki bosala générique, kosala générique to tobetida abi tosala générique comme ça bimiti wana tuka album na ye Artina de Belle Mélodie ale ya ye moko, alia moko ye moko. Tcha micro, tcha micro, tcha micro. Power mpe ya ye moko te, toloba ti power mpe ya ye moko. Kana oti biso po ye akomo senga mpo ya nini mono mpe ye moko na okopa bango te masolo match mpe sili te. Jo wana tia bi merci na ye, mais Fally nde aza wana agarda biso très bien. Nayokuta na te tatalaku baidentité bayebi kotunanga mamu na bango te, tunanga mamu na ngai nga moko Kabuya ndeni singelo maka mangwele maka Fally bosola te président produit nga na maison la belle a produit a produit nga na maison la belle na ye na mangwele na ngai napesa limero na ngai, napesa limero po produit nga mpe na maison mangwele, na maison ya victime na biso la belle aproduit nga, me natikalaka kaka petit na ye quand même. Kabuya, tokomona na presque ya suka ya émission, parce que d'abord message na chez Coco prêtre bandeko nyonso batali yo, message mpona bango, et puis nini opromettre bango na 2024 oyo? Bon, bato nyonso balinga ngai, nabosani te, nabandi kaka nanu na nga bamombele lemba, merci na mabele na nga moko. Donc tozala na bango toujours en jeu, maître Odilon, maître Kamba immeuble, maître Toxique Nyama Solo. Maître Toxique Nyama Solo. Ouais, maître Koba Fox, maître Shura Mboma. Maître Peggy. Maître Kamba immeuble. Donc wana bamaître oyo basimba nga kwa na Paris awa quoi. Maître Junior kota jonga mpe azali na Zado ivoirien ulinga lekotaka ta nga ate biso yo aota. Donc kitoko nde eza wana, kitoko, naza bien. Mais bafanatike nyonso ya mouvement nayaki kaka lelo, nayaki na mpona ke nalobaka ya Dezola London, mbote place ali Butalombi Babijonga, Bwazi Boloma, tobosani te Natasha Mambele, toujours Natasha Pembele, tobosani te Natasha Pembele oyo oyeya. Bon, loba na ngai eloko moko na pompe ya suka, tolimwa po yo na lelo afa oyo. Sa biso eloko moko ya suka. Senga cri moko olingaka to na bacri na nga tout, eza bacri ebele, mpona moko kaka na popola rapide mpo bafanatike bato mombele mbinza na 23 poza kaloka longe deko mokandila mbelimbeli a ah. Yango ah, mbula zobeta mire zobuka na bato letanga kuku azolalaka kindoki to nini oyo yoyoyoyoyo kindoki to nini oyo aledido wabile asengi nde cri na yoka sikoyo nakende na cri atika. Oh Seigneur, cri asika don ono obenga don de Dieu mpona bamélomane tout tabini sala ya Nzambe ngwende na ye honorable quelle boule touche moto David Nsala ya Nzambe Zakari Baba vie boss. Nga akendaka bongo molino star. Igolofa ikota nga. Yokuto bete nga. Yebi te. Papi Kalombo ya Young 6. Young 6 chief. Nake sikoyo na eloko natika bona posa. Bisika nakei molili kaka masumu nanga se mikumba lelo na mizozoli yawe falilimbisaka golo yesu ya mabina ma désordre. Voilà, il s'appelle comme ça. Na bandela yango. Leader. Na ba ouais, bandela na bato ba. Bisika nakeyo molili kaka masumu nanga se mikumba falie lelo na misosoli yawe falilimbisaka nga kolo yesu yaka yaka iya na mangwele mbuta lombi yaka diesoda yaka ababejonga kuti yaka krisede yaba. Respect. Voilà, merci na nyonso bakotala biso. Merci na yo te 10 10 match, merci na Abigail na assistance, merci na Brazil, na assistance na bino boloma to peso bambote perso zali. Merci na bandeko bakopesa biso confiance. Bo hésiter te bo partager ba vidéo na bino. Soki émission to sepela komela biso donc émission oyo tozosala yango na ba force propre ya biso moko et puis tozoluka ba soutien ya bato nyonso balingaka kombo na bango, misala na bango, ba activité na bango ekende de l'avant. Merci na ba oyo bakopesa biso confiance wana, bazopesa biso esprit, espoir ya koloba ke bo continuer misala oyo. Toza bongo eza événementiel. Microbe TV eza événementiel, eza bongo na ko koluese ba biloko nyonso esengaka na kati ya événement. DJ sonore, DJ nyonso toluesaka ba 360 ezali location caméra, tout ça là eza na ba nyonso bazolinga tosalela bango, tocouvrir bango événement ya makasi. Bo hésiter te, bobenga biso na 06 05 71 90 90 61 na ba nyonso bakolinga ke misala na bango to ba mariage na bango ezala bien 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 couvert. Et puis na ba feti na ba matanga to couvrir bango et ba événement na bango bien. Toza bongo na kati événementiel wana. Merci na ba nyonso bakolanda biso. Alain Salambi, l'esprit spiritus. Alain Kumwini topesi yo mbote ya trop. Mami Chouma na Kinshasa topesi yo bambote. Bibish Balumba, Magi Kilolo, Eric Kiame, Aigle de Kawele. Kabou elingo yebisa biso message moko ya suka. Abel Lukuku tolela masa na biso na Château Rouge akufi, c'est ça. C'est ça, mes condoléances na Château Rouge ebembe e waolela ngo ebima jeudi toyebi te, c'est ça. Oyo Château Rouge nyonso bapesa message awa sikoyo na Dezola ebina loba bo London. Ouais, na mbuta lombe ebina loba bongo. Voilà. Otema wana donc na ba nyonso bakufeli Ah, tolingo donc, tosinale bandal bazolela bongo Junior Pocho, Pocho Si, si. Junior va en paix. Molimo ne pe mana kimia ba oyo balingaki Junior Pocho bayebi ye que azalaki motu moko azalaki très jovial na ba oyo balingaka ye na ba oyo balingi bazala na ye et bazokutana bongo na cour neuf to communiquer bino adresse précise na place oyo ba bazolu balingaka ye baza na ye. Na anniversaire Nana Star, anniversaire Nana Star moi c'est nga bientôt. Voilà. Merci na ba nyonso bazo soutenir et ya nono na matanga na ye ya nono bongo matanga Si, si, na pe si, bongo. si, si, si. Contacter Djonga Okula akopesa bino auditele bino. Ata Bob Djonga. Ata Bob Djonga, voilà, et akodicte bino place ba funérailles eza. Merci na ba nyonso balandi biso, merci na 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 T10 na réalisation, merci na bandeko bazo hésiter te, bazo croire na biso et puis balobi mosalo ekende de l'avant. Cette émission ezala na bino egete bino na bandako ko hésiter te ko partager yango. Bye bye. Salut.